Kovodor, Rémi Zwango na tournage nangai, na lemba ya groupe nanga. Ba production nanga ya nzonzing na banda ko salisa. Na bengi sa Rémi Kovodor. Mouta pe sa Rémi komo ya Kovo. Ezali Charlie Nongi vit de loin. Place a zo landanga zo yoka. Oye ba magamou na oloba. Charlie Nongi vit de loin mouta pe sa komo Rémi. A pe sa komo Kovodor. Parce que na tournage o Rémi a yaka yangai akataka Kovo. Na e barate batongo ming ming baraka bakata ba Kovo. Ba linga ozala ba suki lo kwa biso bo ete. Fo asalaka ki Shakira. Ou olo nou. Tendresse Djibi nga salina yo. Ou olo nou. Batongo tellement bakata la boko ba Kovo. Rémi Kovo d'or. Akataka Kovo. Aye na tournage nanga. Charlie Nongi. A tout nanga bi. Bon, a tchakaye a joué moi na ya Charlie Nongi. Ya vie de loin. A tout nanga, mais moi na a joué moi nanga. Komone nanga bi, komone Rémi. A bengi Rémi, a tout nanga, komone nanga, komone nanga Rémi. A f si Rémi habite, yo rejoué na komo ya Kovo d'or. Parce que na Kovo na yo. Ndenge za mafuta bo, lo kwa Thompson bo, kali nga na mafuta mbila na Kikalumu. Donc, il faut, ozalakaka, Kovo d'or. À partir ya combo ya Kovo d'or, place yaka. Combo ya Kovo d'or. Rémi Azo yango, na tournage nanga ya nzonzing nanga. Na tournage ya nzonzing nanga. Parce que nga à l'époque, nazaki, nga moko acteur, nga moko producteur. Nga la bana ko konfie pa basute ko, na benga mouta pe sa nga mbongo, na sa la film, te nga lo sa film na mbongo nanga moko. Ba comédie belé ba ebi. Et belé ba Mike Dichès, ba Ansi Luzolo ba Ebi à l'époque, ba ya José de Londres, Facile Agaré, ba Duche Kapanga, ba te belé ba Ebi, nga la losa ba production nga na mbongo nga. Ne a partir wana, Rémi Kovo d'or azwaka kombo ya Rémi. Tozongi nanu, na histoire ya Rémi. Rémi abani ki pedula lelote. Rémi tozo travaille na groupe ya Marie-Hélène. Non, autant la combo ya autorité o yazaki azaki moba la remité parce que loko lazati le loi autorité na boy na nga ba problème ko ma o liandi o bobote na ko beta ka li solo Rémi. Rémi tozo travailler dans la groupe à Marie-Hélène. Rémi moi na moba la zula enda ku na ponga bi soko landanga ayebi ndaku o moba la zula ye na ponga bi na bosana veni mais na yeba ke ndaku na ye wana liboso wana za la ponga bi. Mobali mutazula mobala ngwa zalaka pe autorité amboka na biso petit lelo pas autorité autorité wana asaki na mwasi na ena ndaku na bana na ye abande ko ya na ndaku azula ki Rémi abande ko ya vendredi na pokwa poison na dimanche na pokwa ça dit soit vendredi na pokwa balali vendredi samedi balali dimanche journée mon baba journée na pokwa nga zo na ndaku na ye ça dit que mwasi na ye aye baga misala ya mobali na ye. Ya bomona, na bandaku bomona ka, yena basi misusu, surtout basi oyo, ya mutumoko ya mbongo, mutumoko ayebani, mutumoko boe, ba yebi ba kope bele. Ba yebi ba kope bele ya mibali na bango. Koma mobali azuli mwana mobali ndaku, epi azoke na kolala wana ye, yo mwa sipo yebi. Ozo permettre na yo ba malédiction wana, ozo permettre na yo so wana. A l'époque, autorité wana autorité congolais si lelo aza autorité ao sala na kotanga komo na ete po ego ya komo no ko lianza lobaki po nga ba vérité na ngai blessa ka abato azula reminda si tozo travailler wana na groupe ya Marie Hélène remia za kana mobali na ndaku mobala yakaka aye vema ne to molanga ke mobale za ke mobala azuli mwa sindaku. Akenda rapé moi ba weekend mo ba vani na moi sina ndenge Rémi abande ko ya mamobali na ye Kovo d'or oya mamobali na ye oya mamobali na ye déjà pe avant na nkutu ba bande obete la biso li solo wana na groupe que non Rémi mutazula enda ko ya mwana mobali déjà to banda ko suspecter moi Rémi. Rémi azaka trop collé ka kota bana basi. Biso tozaka ya moto oyana ba groupe to tambola ka biso na biso bala mibali à l'époque ming to banota ba biso na biso bala mibali ba papi kader à l'époque
ba gabana à l'époque ba nani lisusu to no tambo na bango à l'époque bo ko tambo na bango c'est trop dit ko za la ba amité mais ko tambo la ka ke so to to ye groupe rep to kuta ni mambote rep et sili to bimi mutu na muta ozo taxi na ye voilà voilà mais pas que ba ami ezakete go to za ba camarade non toi qui ba camarade te mais toi qui ba relation o to kuta na groupe biso to kuta na so to sisi rep to ke mibali na mibali to kei to bimi to zo so ba taxi to kei to panzani mais remi so ka sili si rep a kozwa baninga na e basi ba ma copine a zui bango bango na bandi o ke ne male male sikoyo association oyo belle vie a zo sala belle vie belle vie yo moko na famille libota yo moko na katsa famille libota au moins ozala exemplaire ya ko sangisa batu oyo zo sangisa tango zo ke no luka nzambe luka nzambe na ba domaine tout ozo luka ye oui luka ye sincère et vrai mais parmi ke batu oyo yebi ke muto asala musala ya boye muto asala musala boye luka na ope ko kota bo nzambe kati na ye ase luanye no na ba makambu oyo oyo yebi pe ke za ya mabe mais soit totali entourage ya belle vie entourage mobima na bala mibali tout bazaka peme na belle vie ezaka ba pedula bala mibali tout na longoli mutute bana mibali tout o bazaka na entourage ya belle vie ba pedula oyena bana basi tout bazaka peme na belle vie ba tamungwa ngana yaka na lobaka belle vie, la bête, ta histoire à belle vie, bah, on dit, ma bandima, bah, on va voir, bah, on va mais les lots, quand on mourra, on bête, on va. Bon, on va, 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 vraiment va, on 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 va, na olo bande vérité na zalaka te pona bundela ba mama na mabeba continue mabe non bolanda nga bien na lo bango bien na soutena ka ba mama na mabete mais na bundela ka bango soki likambo ezo senga ke na bundela ye azala makaste na bundela ye mais soki mama zo sala mabe na ko ko pousser na mabete na opese conseil pe na hotel mele kwatika mabe wana c'est ça rôle nanga zarate que sobo moni na solo bela mwana mwasi boye yoko me goloba eh moza ka molo bela ba mama ozo takete na otakete na zoye bisande mama tika mabe ozo sala continue malam po soki na tiki ye ala mutu so hotel melete le seul mutu hotel mele ka nga molo bela ba mama pe ka nga na hotel melaye sa biki na za wana na zo bunde la bino me na so hotel mele bino pe na mabe je pense bozo comprendre lelo oyo mura ayeko ko ko dévoyer ba secret mususu o nga na ebisa bino déjà malgré mura za na facilité ba tuba ba confirmer maloba zo ba parce que ya za vraiment vrai pédoula mura za vrai pédoula mura ve meza cop na e biso ko nga siko na na ba vérité oyo o na banda ko yo ka depuis afrique tant na osala na milia théâtre tant za ki na osala musala na milia théâtre na congo na ebi ke mutu oyo azaka boye mutu oto yo kagaya azaka boye mais ko ba mura ba eko devoyer yango parce que bango eza musala na ye mura azali mwasi azo ko devoyer ba ningane misu basi c'est normal fo bandimae mais quand même pe boko miko zonga pe boko miko loba ah noko liyanzi pa zaki na azaki na raison na ebi sta na ebi sanga bino belle vie soki aida oyo aida ayebi nenge ayebi makambu ya mungwa ya lembula eza nani belle vie na ebi saka bino kala me lelo oyo ma chérie princesse amid princesse mura uto lobango princesse mura lobi makambu nyoso ngai oyo na vanda ka na poto me na yoka belle vie mwana oyo auteko tsawa makelele awa mwana auteko so luna soki luna
aleka na tatami ya Bellevue na yoka ngo na yoka ngo kutume na lobango pete po makamba ngo ndenge yakaka katika azande kono salaboy na lobango pete tilelo melelo ta na zongi na makamba mura nena yo beta ngo lisusu ba banani oyo wana ba luna soki luna aleka na tatami ya Bellevue tout ça ezali kwa osalaka mabe tika yango neti Bellevue Bellevue songa na zaki Bellevue na ba vitesse na komi nango na muto na osangaje na mobali vema to vandi vema pilo lilo lilo li histoire vidée tikita tikita ta ta na kota na ba distraction te na kota na ba distraction te ke ona vanda na boye ona za na grâce tembo to ba mungu ato lembula na kate non uzaka ke no nga na osa musana nga la patrona voilà voilà na sangaje nanga na mutu nanga na présenter mutu nanga toke y procédure papa papa histoire évidée mais tant on va ni gaga grâce tembo oh, kingani eh le kabo eh non bango nyonso wana bana basona mama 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 na bo moto baso benga mama mais tant ba to ko panzana akomi papa popa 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 mais na miso bataso benga mama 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 mais so ba ba panzani kuna to boke na kusu na baba akomi popa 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 akomi ko beta e bambata akomi ko gangela e combien de fois Belvi abeta abeta ida combien de fois abeta ida bambata na loba likambo na loba mobiki sa ebi likambo na loba ngo nga na ozo ngusa ndoka makambo si na loba na zo repete kaka na loba ke Belvi abeta aida bambata kwa kuta ida na mobali mobala ngo pena ni muta théâtre ba mobiki si bazalaka témoin ngana loba makambo déjà makambo nyoso muka zwa ko raconter bino oyo muka po muka c'est vrai parce que yé vema za vema asa vema ma chérie asa princesse muka ba tutu bazon dimé parce que za moi moi si ngalo kwa za moi mobali ba tozo mona ngana o tantoné mais na o tantoné té na o beta makambo ngana yoka na beta makambo ngana yoka pe makambo na yebi mais muka bazon dimé e parce que taka ya za princesse Moura. Ah, zambira ngayi. Bon, tozo ngalo la bata TikTok. Na oke male male, mena oke nenda munda mbu na zo, na ke na zongi, na ke na zongi, na zo ngalo bata TikTok. Na oke nda aka nda munda mbu, eh? Awa, na ke na ono bata TikTok. Bluetooth mode. Je lève à toi mon âme, mon Dieu, en toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia. Sa, omimoni sa na bango, konini
nzambe oyo bongwa na kate yo ka kolela na ngai longwa bino to to bozaka batuloko la biso to bino bokoma na esprit mususu biso peto ka na esprit mususu to bozaka vema batuloko la biso to botama na mwasi na ndobotama na mama na papa to apena bandeko to apena ba famille to apena ba camarades to apena batuno to yebani quelque part ça dit que na apena lo mo beso pe na ye na réseaux sociaux na zo banga nanu. Ah bon, peut-être bon. C'est normal, bisona bino toza différent. Pour biso toza ba responsable, toza basi na banda, kuna bana. Différent, non, ezan, on yangwa na pour otala mwasi, otali ban, otali belle famille. Oza la maga moussousou, oroya ko loba wana réseaux sociaux, oza na moua respect moko boye, hein? Ozo utilise nan wana, ozo loba. Ah! Maga moussou na roya ko loba wana boye te, n'importe quoi. Si ko bino si ko yongwa na tu na randeti ndé ko ngo soki frère ngo soki Patrick soki azana ni bona ebi pété baton maka mongo zo bimanga la ba réseaux so na ba TikTok soki TikTok yo TikTok na na communauté congolaise ti ba okanga ngwa ndé ti yo vema Patrick soki Patrick nga na ebi o pété na moni oka ané na zo kaka komono Patrick soki Patrick yo vema yo Patrick Oye na yo pe na media. Eh! No, frère. Bino bo ma makasi, bo ma makasi ya. Bo ma makasi, bo ma makasi. Eh! Comment moutazo avou linga réputation? E lo mo balo bandolo ba lambo ka nabiswa bi réputation ba somba rangote. Na Congo. Bat bandolo ba lilo ba na mingi. Réputation ba somba rangote. Mais moutazo lingi réputation wana ba somba rangote abomana yango. Aye pe na media, aye pe na réseaux sociaux, place au batou basa ke belé, na bandoki, na batou normal, azondi ma pe, azaki moua si nanga, moua si angonani, moua la moubani. Tonton, ça va pas ou quoi? Hein? Eh frère, ça va pas non? Oh! Ou yé nou pe na réseaux sociaux, ou zon nou wapé ke moua si nanga, hein, mais to si, esimbi na ngote, to kabwani, ba ota la sko moua sango, ba oza sko ba mouna moua sango, ve man djele ko, moua si, po biso mi bali, nenge la kabwe, to la ka fier na basi, so koza na moua sa ki toko, koza la fier, ou mou, ou tout a tolo, la kala moua sa ki toko, so tango yo zwa ko lo bake, to zala ki na eme to silani, sko ba tu wazela ba tala mouta ombo silani, mwa sa mwa zandere ni nzo kate mouninga na esko moubani. Me ya obenge mwa si, n'importe quoi. O la ta linette a niopi, so bo ke kuna, bo la ta na manette a niopi, po fo la ta manette a niopi, po o tale bo omone na niopi, yo place an zete yo omone na ono ba liboulou. Ah, zambe na ngay. Bola ta maneta niopi to bola to pou bozaka la bo moto boye. Bo sala na makamu to bo tala na ki bo moto boye. Frère. Oza la maneta niopi to oza la bo moto boye. Oza pe koloba. En plus, ta pa de honte frère. Oza pe na honte te. Ok, ipe. Moi si na yo, soit disant, pour ngai na ko lobango teke moi si na yo. Parce que c'est la honte, on a bien moi si nous avons na soutenir bino na obete la bino ma boku. Na zoe sa nous bo avançons. Nga na sa nous avançons, te nga na sa nous reculer. Nga na sa nous bo avancer, te faut bo reculer. Parce que c'est la honte.
yo vraiment Patrick. Neti yo Patrick wana. Ozo mona na pe mon sala o bandango de pri Afrique. Koko sa biso te na réseaux sociaux que oyo bandango ka na mikili. Koko sa pete ke bandango ka ka pa ya Fendi so y Fendi. O bandango pa Fendi te. Yo bandi musala onde en Afrique. Po muto a banda musala en Afrique te. Po toka la te goya bo ka souffrance mo bo ya po toka bo mbala moko bo e komi pe mbala moko. Ok, vous voyez, à quoi moi si nanga, à Chobelinga TV, à Botelinga TV, à Zomonanga, à Zosalanga Bazoua, Nazaki Mungala T, mais à Zomaltretenga. Ça va pas, non, frère. C'est quoi vraiment l'ONI, les gens qui la binonga n'a pas compris? Là, le barou de Bétré qui t'en envoie. Marmouelle qui la binonga n'a pas compris, non, maîtrisant côté. Et ça, ni. Tant bon le bama kambu wana ngala otala bino na okanzo to malili. Na otala yosko mobali, wamo la mobali, no polo wola nga iboye. Ça va chéri? Salut mon cœur. Salut mon amour. Ça va? C'est mec national. Il y a des gens qui il a demandé. Où est ce mec national? Où est ce mec national? Ah, les ouais? Gens, il a demandé. Ce mec national, ce mec national. Ah. T'étais où chéri? J'étais dans la cuisine. Dans le salon? Ouais, je serais en train de regarder un feuilleton. Tu vois, tu sais quoi, le truc, moi je parle. Oui, c'est quoi? Les Congolais. Les notre frère Congolais. Toujours les Congolais. Toujours les Congolais, chérie. Tu connais le nom de Patrick. Patrick, il est monsieur. Il est homme. Mm-hmm. On dit comme ça, chérie. Hein? Oui, c'est un homme. C'est un homme, hein? Mm-hmm. C'est homme et un homme. Ben, c'est un homme. On dit c'est un homme, hein? Oui, c'est un homme. Patrick, c'est un homme. Patrick, c'est un homme. C'est pas homme, hein? Oui, tu fais 10 ans, c'est un homme. Ok, chérie. Ok. Attends, je vais t'expliquer bien. Patrick, il a chéri. Oui. Patrick, il a. Oui, chérie. Il a fait quoi? Il loue les chambres. Il vivrait dans sa chambre. Ok. Les garçons là, Fendi quoi, la Fendi, je sais pas, j'arrive pas à les prononcer bien les noms. Fendi là. Mm-hmm. Fendi, il a dragué Patrick là. Ça dit que Fendi aussi, il est l'homme. On dit homme ou l'homme. Fendi, c'est une marque, hein, tu sais. Oui, c'est le nom des personnes. Ah ouais, d'accord. Oui, c'est le nom des personnes. Ah, mais vous, les Congolais, vous avez. Ah, toujours le nom des. Hein? De, chérie, c'est ça. Hein? Le Fendi, là, il est homme aussi, comme Patrick. Oui. Mais après, ils sont fait des liaisons comme les femmes et les hommes. Ok, ils étaient en relation. Ils étaient en relation. Et Patrick. Il resterait homme. Fendi, il est tourné comme une femme. Okay. Après, dans son relation là, après, quand le Fendi, il a vu, il est. Agence Peignel Chekeira, France vers la RDC, service de fret maritime, là où il y a. La confiance, la sécurité, la sérieuxité et l'honnêteté. Appelez, contactez et vous ne serez jamais déçu. Shalom, shalom, balingami, sika bozwami na France mobimba. Sango ya kito kope ya sengo toyeli bino, agence na bino Chekeira Peignel Chekeira agence oyo ya mosali na nzambe, mama na biso Nadej kito ko la réserve de l'éternel, agence oyo et tinda kabilo ko na Afrique, agence ya fret maritime ndeko yaka contactez agence oyo kozala desute tinda biloko nyoso za na bezo ko tinda frigo congélateur télévision
voiture, au jeep, au nio, sur ma moteur à voiture, nio, sur une routine. Ce qui pose à la cana, na orpheline, na kinsasa, aux akana ONG, aux akana fondation, aux akana charité. Ndeko, adresse ya kitoku ya ngoy. Ou kozala jamais déçu. Et pas na bango, à ta sardine bunga kate. Kaka ndengo tchaki biloko, ndengi kokomela, tala kaka mosali en zambi. Agence à moto à banga ka moi si à banga kanzambi parce que batonyo so basambi la kame batu ba banga kanzambi ndi bango ndi bata ko kopéri na bango ndi ko benga toza na 3 dates toza na 3 dates où ils a retenu le 20 juillet 2023 yoka malamu ndi ko le 20 juillet 2023 le 25 octobre 2023 na le 20 février 2024. Yaka na biloko na yo, okozala jamais déçu. Bandeko penye chekeira ezape magasin. Magasin oyo isa ezo teka biloko nyo sondeko. Eloko nyo soto kozala nango bezo pona kosombela papa na yo, mama na yo. Bande kuna obazana Kinshasa. Ndeko partout et si kozali na monde entier. Ozana besoin ya kosela ba parents na yo provision. Parce que mbongo tindaka na place basomba biloko kolia. Et msusu ba jeune fille ba detona ngo basomba ba kabilo na bango basomba ba biloko na bango ba mika. Assurer santé ya mama na yo. Na shekira penye o kozala desute. Yo futi kaka mbongo na France. Kuna bake kotiki le biloko nyoso o yo kolinga. Nyoso izali. Nyoso na zoe bisabino. Kontakte shekira o kozala desute. Benga mama na dej model o koyamba mila. Akei o yo kozwa. Yo moko omona ki na zana dresa malamu. Na bengi e sika ya malamu. O kozala jamais dessus. Nyo suisa ba soso, ba sardine, ba semoule. Tout vivre frais, sorte vivre frais. Nyo so izali. Ba mbisi okoka, ba makayabu. Nyo so ba savon, ba sucre, ba milk. Benga na numéro is affiché na écran na yondiko. Agence. Pe magasin Peniel Chikeira assurance sécurité honnêteté gentillesse sérieuxité ba qualité nyoso to kitoko okokute pa mama na biso la réserve de l'éternel zambe apambola biso nyoso.